Thank you, brothers and sisters of the Lord, for listening out today. Merci, mes soeurs et mes frères, bonjour, on a besoin de l'eau. I have a message for you. Nazan a message pour Nabino. I ask you for you to listen to me very Nazo well. Nazan sen Nabino bol landanga na boke binyos. In the book of Matthew. Na livre ya na Bible na livre Matthieu. There is the birth of Jesus Christ. Elobili sur la naissance de Jésus. There were three wise men. Ezaki na trois sages men. They went to the king Herod. Bakenaki pa roi Hérode. La spiritualité pour tout le monde à Congo lelo. Congo lelo comment banganga. Tout moni ba komi papa pasteur, tout moni ba politicien, ba occultiste makasi, ba magicien makasi, ba pasteur, ba magicien makasi, ba musicien, soki ki sezate moi ba ça la musique sezate, que ça soit chrétien ou profane. Toke aussi même ba da pousse na ba terrasse wa kisi na kisi. Alors est-ce que Nzambe la kisa yote ba pratique ça les malambo ka Congo pour ezo maudire moka oyo surtout puis ma musicien ata musicien moko mi balé ba pasteur toye ba batuana sou Nzambe a révélé yo de chez le quoi. Message na repé ça ka moko. Et des messages prophète pas repé sur la prochaine émission. Politicien moko oyo a rokufa na maboko mwasi. Souka na e même souka ya politique. Même souka carrière na e même souka kufa neza na maboko mwasi. Ya ténèbres elingi renversé force damba zo benda matoy mingi makasi parce que ça na démon ya deux grandes pasteurs oyo monde ya ténèbres bazo côté ma peu makasi pe na zo mona bazo le la deux grandes pasteurs ba yebani ba ya libosa kufi mais le qui après quelques mois moko so kufi entrée ya ba magie pe ya kabbal et koti ba ta ba alliance ya kabbal ya magie mais ba otanga kombo nzambe. Mais bah on a ça ici. Et nous avons quoi exposé bah. Tozo kota tina 4 mois à net tozo banda. 4 mois à net tozo banda. Bon senti mort ya pasteur moko koleka et si ma quelques mois deuxième mois. Mais nous avons azo benda matoi. Ajo oyo et au sama na niveau église. Et au sama na niveau politique. Yesu. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye ko pesa bino message de l'eau pour na ba oyo bazala ba blocage ba limitation ba mari de nuit ba esprit de mort ba maladie oyo et si la kate mais mingi mingi na zana besoin ya ba oyo ba tambola partout oyo ba luka ba délivrance oyo ba mata kutu ba vio pour na ko luka ba délivrance et simbate na zana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki awa ba benga ngo terminus awa ndezali sika ba démonio surtout basukaka moto moko na ya arte azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga saint esprit ala kisabino soki papa moïse azali ya ye ou bien ya yete a correspondre bino tout de suite bokota na youtube bobeta Papa Moïse Prophète TV boko mona ba témoignage ba te belé oyo ba bika déjà oyo ba sala
na kumisi nzambe ya ozana na kumisi nzambe papa Moïse kwa biki singa na malade estomac na bandai ko souffrir mingi na estomac ezaki soke kanginga na zo lala te ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimangai ko lia madesu pasi babilo musuko lia ngo très difficile depuis papa Moïse abondela pona ngai na zo kimia nzambe papa Moïse asailinga minene abiki singa na estomac na melagali sou pantomètre na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki mutaba régé. On peut partout là, ou vous en contrat, ou vu Moussala, après quelques temps, kakaboué, mkolo compagnon yini ou kaboué, sans raison valable. D'ailleurs, Koutanana prophète Moïse. Le prophète Moïse aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventurer. Aza vraiment Moussa Lienzambé. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques. Ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé ni en sort. Nzambé a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Ba docteur ba ibisanga ekoko yokaté. Ba ke na ba deux rendez-vous na hôpital ya Minene. Ba ibisanga ekoko yokaté moyen pe ba sala opération pe zati. En tout cas, ba na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na ngai gauche. Mwana na yo komo na nani? Eh na yo ko lobi mwana na ngai komo mwana na ngai liboso komo na nani? Marcel. Na zoka na kangika lito yoka kana zoka na oyo banda koyoka te sa veti ke na yoki zambe ya ngai. Oh ma na pusu ku telefone musika po vet. My God. Na zoze la bino nyo se tout na moto. ONG Vida est lancé Bongo opération Sunga orphelin à 1 dollar Alia Amela Alata initiative de maman Emily Setimanyinga Mosinzambe na 1 dollar na yo tu peux sauver une vie. Notez bien descente et cause la Bongo na ba orphelina mokolo 24 décembre 2021 mais surtout ça livre souvenir et fond maman même après la mort même après retour à Christ yaya misana biso et témoigne biso liboso na zam bien aimé total ONG Vida organiser activité 1 dollar pour nos soins orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre 1 dollar. Avec 1 dollar, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimanyinga, Nzamba Pambola yo pour na ONG Vida. Na 1 dollar seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en bakende. Couper ça bah orphelin na opération mneno ba osala le 24 décembre il y a année oyo na kola na moi passe mais nazala orphelin na yebi bon est-ce que ozangi ba boti celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel toi ça na pour ça toi c'est prêt ça bon 1 dollar à pamba et ko foute la orphelin mon classe topé ça 1 dollar ya pamba pour na bonne année orphelin azanga lo sauté so sauté fufu ya koliati to bimisa christ et quand tu topé ça na autres ont 1 dollar na linga orphelin na on a lobby 1 dollar na biso ya ndena olo baboy benga na numéro wana opesa 1 dollar no ndenga na opesa tout à l'heure soki ozala ka motema malamu ya kusunga tala kanal malamu ya kutina mbongo na yo to le bongo na mpesa ibank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya ko boya ko pesa 1 dollar na ONG Vida pona kosunga bana ticket façon na ko papo la yen ako lapa c'est le pasteur Lité Akanda mutakala na kolo. Et santé nationale puissante chez docteur Kati Munga. Comment na ngai sœur Kati Munga nazali naturothérapeute nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïde interne tout comme externe infection urinaire prostate azospermique obota ezalité rhumatisme nerf sciatique goutte règle douloureuse glaucome vision floue moto passe intense sinusite awa nazana kati ya laboratoire ande bisika na sécha ka ba plante
banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yangoyo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Eh yeah! Bino batu, oi buza na posa bo tinda biloko na bino e koma na kisasa na ndenge kaka botieli bo ezitete. Agence ezaka ka moko Zibe service ya José Bayila. Agence Zibe service ya José Bayila. Ye wane azala ka mundelete azala ka mutu mwindu na moment ya confinement Zibe service a memeni biso biloko na biso na mbula moko conteneur ko kuya 6 fois 7 fois 60 fois. Agence na Europe mobimba ke kikala ka moko Zibe service eza na reine ba numero kubenga yango wana kubenga Zibe service eza kusala musele awa na kisasa eza bongo place ya kubunga te na Saint-Thérèse na sima ya station mbala moko za mubimba afasi na yango la police Zibe service eza wana bane biso toza kaka na kisasa te toza na Angola toza na Brazza toza na Mbanzango toza na Matadi toza na Boma toza tinaka les bango na mama ya confinement na bango na bazansi na bango balali biloko yete ekomi na kezo ya ngai. Shalom, shalom, peuple de Dieu de partout. Vous qui suivez cette grande émission, la radio chrétienne avec Yves Ipan, Tosa, directeur des infos, la fin avec la série continue toujours dans votre chaîne Super Promo dès 40 ans. Voilà, nous sommes déjà avec les prophètes. Donc, awa nguyen, nguyen, tosa, awa, merci, na Mika Badjinde, merci, na Bandou, surtout na Yves Ipan. Je crois bien, Botari, première partie, Nenge Neko, à Mekaiko décortiqué par rapport à un message de ma PCG pour une RDC. Aussi à Pesakinzela Nini, mon en abuso Power Abima avant que Lelo Asali Lanzam ait l'âge à 12 ans. Voilà, tu peux déjà monter pas à prophète. Merci. Et aussi à Power. Frère Yves, prophète et tout ça, prophète, Patou Power. Patou, ok. En anglais, il y aura Power. Okay. Na prophète Power Junior. Ok, Power Junior, ça c'est bien. Merci à tout le monde, Bozo en abuso de partout. Merci à l'équipe technique. C'est peut-être déjà moi Mingi parce que ça va te beler et la solution à travers la chaîne. Et puis, va te beler contacter Bisso. Ils ont des commandes à contacter Bisso Zaki le même jour à Ben Bisso Zaki malade. Et tout ça, à Ben Bisso, on y va à Paris. Vraiment, à Pamboli. Après quelques minutes, je t'ai appris. Je vais te témoigner de ma casse. Je vais te témoigner de mon niveau à Johannesburg. Je vais te témoigner de ma casse. Je vais te témoigner de l'équipe technique. Je vais te témoigner de frère Yves par rapport à mon. Parce que j'ai senti que les patins de Zambé sont. Et puis, je vais te dire. Amen. Ça c'est bien. Le sambo pour que tu écoutes. Et santé, na yomo pe ça va. La santé, ça va. Doing our things. I'm doing great. Thank you very much. Ça bien, vraiment. Merci beaucoup. Maram, ça bien. Voilà. Le sambo prière. Ok. Bientôt, bonne émission. We can start in the prayer. Prayer that we can begin to open our. Okay, Father Lord. Zambe tata. To all those that are listening to me, but nyoso bazolanda biso, please close your eyes. Aske koka nga misu na yo, because I am about to pray. Paske na lina sambela. Thank you very much. Merci. Kokorobosi karabasa. Korobose kerebo. Undarabasa. Father Lord. Papa Nzam. Father of God of my father. Nzamba papa na ngai. God of Joseph. Nzamba Joseph. God of Jacob. Nzamba Jacob. God of Moses. Nzamba Moïse. I call upon you today. Na bengi yo lelo. To touch those that are listening to us in the name of Jesus. I call upon you today to change the lives of those that are listening to us in the name of Jesus. In the name of Jesus, I give protection, guidance, guide, or reveal all spiritual things in what I'm about to say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. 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 Voilà. Merci, ça c'est bien. Donc ça c'est bien, tout ça déjà na bassin Nzambe awa ensemble. Voilà. Je crois bien première partie de ce solo qui m'ont ébélé, mais le tout yeba. Pensez il y a
power fils eza nini pona bana parce que bana bazé belé na kichasa éducation ezati alors azo penser nini pona éducation ya bana Congo nzamba ebisi nini what you have as voice of God concerning the children. Voilà, in the topic of education of children. For me, I do not like it because I see many children. Outside. They're not having a good education. I see other children. They're smoking. The education of these children that change. Education about these are kobe. So for me, I do not like it. I do not like it. It we must support all the children. And provide a bed. We need to support the children that need a proper education. Tous on a besoin de soutenir bana au besoin d'éducation moko propre. Because children are the main reason that's why we need to provide for our country because it's upon of children as the next generation to be the leaders of our country and help us prosper in our future. Tous on a besoin de soutenir bana mike parce que bana mike baza future ya éducation ya destiné à lobby alors esengé na biso ko pesa makoki pona ko sunga génération oyo ko ya lobby. We all see in other continents like America, other children they are prospering. Because they have a good education. That is why we see other continents their country is better than ours. That is why for us to also be better, we must support children. We must look at them as our future. Our next generation. I also have a foundation. This foundation is on the 25th of December. Foundation Oyo. It's on the 25th of December. Activité le 25 December. Activité. We invite and gather all children from different churches. We will feed them. So we can show our love to God. So we can prosper more. That is what I say. Thank you very much. Merci. Voilà, pourquoi pas descendre wana plutôt à kosangisa wana ya bana oyo baza ya ba différentes églises ezala pe ya koluka ba chegio baza na ba ville koluka ba chegio baza na bazando oyo prophète a monaki that you saw on the beginning because now you call for the different church. Oh yes, we also invite children from outside. They are allowed to come. They are allowed to come. It's no problem. It's an objective. Our objective is what we are doing to provide for other kids, for other children. So if I made a mistake there, we also invite other children from outside. So kinasaki mo erreur muke ezalaki objective na biso munene ezali basé sur bana ba enfant de la rue. Bango nde baza premier objectif na biso ya ko soutenir bango ko sunga bango et puis kolatsa bango ko tangisa bango ko lesa bango. Voilà, merci, ça c'est bien. Alors to ken directement na Italy bo baby ya mboka Congo. Alors Congo na biso so ke baby plus c'est baby pona banani. Est-ce que le Congo is destroyed? If there's a lot of mess up in Congo, why that is happening? Who has the case? What's the problem? The matter? Well, like I said before, if Congo is not prospering, so Congo is not prospering, it's because of our children doesn't have good, better education. I also said before that
that in other continents we see that they're prospering better than ours. Other people, they're having jobs, other people, they're rich. It's because they prosper and they had a good education. Education is a primordial eloko liboso ya kotala na bamboka mususu bazo prospere mais education awa ya biso ya liboso eza na problème et problème ya education wana ndezo paralysé prospérité pe ya mboka. That's why you see the devil is attacking this year more children, because now the devil understands that if us were prospering, it's by the sight of our children. Et diable a comprendre que moi mon ya monnaie na ko détruit. Il faut bana ko détruire nanu likamba bana. Il faut ko détruire puisque développement que quoi ça ça mboka e bandili boso ya bana. Ah, thank you very much for the question. Voilà. Alors côté spiritualité, pour to beta be masolo ya Congo lelo. Congo lelo comment banganga to moni ba komi papa pasteur. Tomoni ba politicien ba occultiste makasi ba magicien makasi ba pasteur ba magicien makasi ba musicien soki ki sezate moi ba sala musique sezate que ça soit chrétien ou profane toke aussi même ba pousse na ba terrasse wa kisi na kisi. Alors est-ce que nzambe la ki sa yote ba pratique ça le mana moko Congo pour ils ont maudit moko oyo surtout puis ma musicien ata musicien moko mi balé ba pasteur toye ba batwana sou nzamba révéla yo de chez le quoi. Well, it's true about all you say, but this question I will pass it over to my father because he is more wise and mature and has Apostasie est l'air à confusion. Vous remarquez que vitesse m'a bé et suit place. Et ça a un à congoté, n'a pas beaucoup de vous remarquez même basi. Oh bah ça basi bah comme il balle bah comme il basi. Bah réalité église est comme le rôle à église est comme les bandes comme église. Réalité à qui si? Et ça réalité de rôle bah et ça problème il y a apostasie. L'air prophétique toi nango. Et ça l'air il y a bah manifestation peut éviter ce monde maléfique. Et on besoin mon la réalité à bah corona, bah réalité à bah variant bah disease hein bah maladie belle zoya. Et ça n'a pas objectif parce que monde atteint par évidemment que tu comme presque l'air oh toujours que ne vers l'air il y a l'air il y a souka mokili. Alors apostasie et comme ça la confusion fait que monde a fétiche. Alors par rapport il y a particularité un beau canabiso aujourd'hui on a un message on a trois messages mon gosama kasi nasi message n'a repris ça moko et deux messages prophète pas repris sur la prochaine émission n'a repris un message aux politiciens moko et puis tu as deux personnalités moko élevées au niveau gouvernement beau canabiso message on a repris ça au cala il y a ndeko il y a politiciens moko au arokufa na maboka moisi. Et finalement, et qu'on bondisse ma naloba profession il y a plus de 9 ans depuis notre jeunesse. Et politicien oyo souka nae même souka ya politique même souka carrière nae même souka kufaneza na maboka mwesi. Et nzambe abandi ko pesa déjà ndingisa que ko kebisa ndeko ya politicien oyo que base ya komba nae evandi na place wana. Base à comment on appelle ce qu'on a et ce qui nous a repris sa mission de là, na mission de Tokoya, en tout cas Toko est allé en haut, ce qui nous a permettre. Parce que le monde, il y a ténèbres et l'ingé renversé force. Il y a des gens qui ont senti que la carrière, la politicien, la route, la liberté, la bande, la base aussi. Et la politicien, la génération, la base aussi. Et ça, nous avons repris un niveau, il y a l'église. Le niveau de l'église de réveil. Et ça, il y a des prophètes ici, car il y a des gens qui ont essayé.
et c'est si l'union se base au salarana exacté mais au bas ça qui dit bosso bat pas et bâti bon amboka ma quelle est le pessa maïma cambocha mais pour le sang nous est il calé la génération à Élysée génération Élysée ça va nouveau prophète au nzamba au sel la peine nzamba qui se ma fouta nzamba au kebisa parce que n'a qu'à te maramanzambe il faut moli manzam et au pegisa pour la ma colombie balé ma colonne moko na nzambe makolo moko kuna awa nzamba zopekisango kotambula na nzambe esengaka ozali kolomoko na kati ya bonzambe mais siko lelo mouvement ya vitesse ya monde ya nzambe ekomi na ngolo kola monde mokili mona mokili ko monde nzambe ezoba na suite entre même musique na église donc confusion ekoti nzamba zobenda matoi makasi na basana nzambe pe oyo bazoko collaborer entre na makambo nzambe na makama mukili yesu tia banda lotomo ya ministère na ye depuis bandeli ba mais ba membre musuba ya gouvernement ba bandeli kondima ye mais atikala ko tia makolo na ye te na makambo o etali mukili mais atikala kaka toujours makolo na makambo etali royaume nzambe azobenda matoi mingi makasi parce que ça na deux morts ya deux grandes pasteurs oyo monde ya ténèbres bazo côté ma peu ma casse peu nazo mona bazo le la deux grandes passé ba yebani ba ya libosa koufi mais le qui après quelques mois mon reçoit koufi bo senti pe hémorragie ya ba mort ya ba pasteur et comme mink et ça non seulement c'est parce que nzamba zo benga biso non seulement parce que monsieur sili musu pe zali ba entré ya ba magie pe ya kabal et koti ba bimisi face à Israël ko la bonzambe za Israël mais on a kata Israël nzamba zo révéler pas otalisa ma réalité est belle bomba mina sima Israël na kata Israël ba tumusu ba ko tsape na kata ba alliance ya kabal ya magie mais ba otanga kombo nzambe mais ba na sa kisi et nzamba ko exposer ba boko remarquer ça na balayage Jésus sala maka cette année tout ça nané oyo tozo kota tina 4 mois ané tozo banda 4 mois ané tozo banda bo senti mort ya pasteur moko koleka esima quelques mois deuxième mois mais nzamba zo azo benda matoi tozo ngana kati ya intégrité parce que balayage tozo na période ya balayage balayage oyo e osama na niveau église e osama na niveau politique bo mona bato baza ba faible ba okoma ba grand bato ba ba petit ba okoma ba grand bato ba ki ba pe ba grand ba okoma ba petit e osama na espace ya 4 mois bo mona changement moko ekota même na mboka na biso na niveau ya baptiste na niveau ya politique na niveau pe église donc message yo et puis nzamba zo interpeller ndeko oyo ozali oza na moko ya pouvoir ya munene koloba na mboka na biso pe bato balinga ko pe bayokako mais ozaka lokolo mo na gauche lo moko na droite et makamu na yo soko lobi bato bayokaka wana pouvoir pe na faveur makasi mais nzamba zo bendo ma toi makasi parce que destinée politique na yo bazo couper yango na nzela mwasi et soki répéter makasi omona instabilité makasi na niveau mwasi ya basi pe wana nde ekolelisa pe bato ebele et nzamba zo bwenda ke to bondela makasi pona tina li Amen. En tout cas, merci pour le message. Malgré que Bakombo batte toujours et batte sur les ananas, sur les ananas, ben, Tondima, oh, nous avons appris comme message. Et voilà, yo, mon conseil, on a besoin. On se sentit que ça, yo, au Bengi, soit au Luki, mon sein, nous avons et que ça la mien, et que ça la mien plutôt, j'allais dire. Est-ce que papa, tu vois, notamment, ma première non, y a Bakombo batte, tant y a wa, oh, magambiro, yinda, oh, que pela, oh, que mata, oh, que kita. Est-ce que vous avez batte ma première lettre, Bakombo na bango? Pour que tous aient moins idée, ne décolle pas dans n'importe où. Où vient la balle au Banangai? La lobby, au moins, ils ont un local à Bengaka. Professeurs en attend. Professeurs en attend. Il y en a un message, information, ils en a une précision. Pendant que message, je peux savoir, ils en a une précision. N'a pas non, n'a pas communion. Mais il y en a un bisou qui est un monde prof. Shalom, shalom à vous, les enfants de Dieu. N'a pas si bien beau, t'es un combo na Yesu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël. Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomo na bilili pe ba difficulté to zanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que to zo foute là. Et puis, difficulté à foutre la banane à Minerval pour tout juste au bandaki. Tout ça qui avance, mais tika l'indambo.
nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesi ngai. Pona bandeko langa nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na nzelate. C'est difficile, ya osala ngonga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza kya sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour Nabato, Balingi va contacter Bissot pour Nabat détail Moussousou. Il a plus 243 89 72 32 229. Voilà, merci prophète Pichu Power. Donc, Power. Nga mesai patou plutôt patou pawa a tout que ça biso plaisir makasi tozonga na fils junior pawa voilà nebité. Est-ce qu'il y a un bon un message fort pour la bande na Nzambe mais aussi une prophétie pour moi? Et c'est prophétiquement au monde ndengo moninga Nzambe lobinini prophetic message particularly for me for what the Lord show you about me. Voilà, the Lord is telling me, I'm starting from the citizens of Congo. To all those that are listening to me today, may God bless you very much. I see many marriages is going to come in this month of December. And I also see this month of December, the devil will not touch you. Nazolo bana yo zola nanga pe na moni oke na kata mwa oya December diabla osimba yote. So this month of December will be a month of December of joy upon all of the citizens of Congo. Batunyo so bande kona biso bazo na kata Congo. Because on the day of the Lord does not want for anyone to touch his people. Na tango ya Nzambe ngonga Nzambe Nzambe permettra te munguna ya simba batuna. So I declare in your life na tato likola vina yo all the witchcraft that was following you, that even your pastors could not solve, as in this month of December it will leave you in the name of Jesus. And I pray that in this month of December all your sufferings will disappear in the name of Jesus. Amen. And the Lord is telling me, first thank you Papa Yves. Merci Papa Yves for following us. On a peu de sabiso. A time. Down na yo. And to enter your channel. And I also say thank you to those people that called and follow us from this channel. Merci pour la bato bazo suivre chaîne oyo. May the Lord bless you. Tika Nzambe pambola bino. Papa Yves. Papa Yves. In front of everyone today. Libosa bato nyoso lelo. I say that you will prosper in the name of Jesus. You will become a place where you are not today. Then also you will testify for the Lord. I see even more than a million people are starting to follow your channel. The Lord is going to bless you. If there was something you could not achieve in 2020-2021, you will achieve it in 2022. Amen. The name of Jesus. Hope you listen to me and thank you very much. Amen. And thank you for our cameraman to be here today. Merci pour le cameraman. Thank you very much. That is the prophecy and the message for today. Thank you very much. That's the prophecy and the message of the question. Thank you very much. Voilà, Isali, déclaration prophétique, la question. Merci.
Voilà, merci. Donc, je crois bien Nzambe a pas mola. En tout cas, na yambi yango. Na komona Jésus Christ. Je sais bien. Année prochaine, nika ndenge mosako la livre singa awa. Bozui prospérité zali bosona nga. Amen na yambi na komona Jésus. Pour ça la haut, tout ça la guité. Merci l'homme de Dieu. Tokumi na suka liloba na bandeko surtout pour na activité oiza le 27 décembre. Le 25 décembre pour na bana na biso ya ba orphelin ba vive. Et plutôt bana monsieur orphelin et toke kuluka ba chege ba oyo bazali bongo na ville na bazando na ba marché na biso ni surtout pour que tout soutenir bana wana na bokasité ya junior power donc to kozala wana pour que tout se nombe ba image moi mon solo na yo 200 fois 300 fois ezali sunga pour que tout les sabana oyo baza plus na pasi baza ba chege ko lia atay la mana yo wana so pesi bano yo ezala malamu mais je crois bien que vous souhaitez topé si l'homme de Dieu micro passe cette émission. Merci. Merci à Batunyo Sunzama Pambola Bino. Événement Oyo, ça événement ça le 25 décembre na jardin botanique de 8h à 12h. Tout ça c'est vraiment na soutien yaliboso kobanda na gouvernement na biso. Kobana na ba institution ba ONG nyonso ba église nyonso eloko eza mutuya ya liboso na kati ngumba ezali bana bana bazali priorité ya liboso yango boko remarquer que depuis gratuité éducation pe bandi ya enseignement eza na bitumba eza ezo vanda te c'est parce que destiné à lobby et vendre na likambo ya éducation c'est ainsi événement o eko permettre to sambela pona enseignement to yabana to sambela pour l'éducation bana to sambela pour na ba cas privé pe particulier yabana et to resenga mingi na bande ko nyonso za baptiste comédien ba ko soutenir biso baptiste musicien le 25 décembre za journée mon ba famille ba sepela kana bana bango mais bana oyo baza ba chege na balabala papa zate mama zate balala ka libanda ba musu bana ba orphelina to na ba organisation auto travail na partenariat ya ba orphelina oyo za na ville ya Kinshasa ba roya na bana bango to ressemble pona bango ba ka oyo za compliqué ya santé ya bana to ressemble pona ngo na fondation oyo Pawa Junior. Donc, tu sais que bino soutien, bino pe bande kwa media, nyonso o bana bonne volonté et oza malamu to sunga activité oyo, eza activité ya kombo église te, eza activité moko, eza na kombo ya sima mutu te, mais eza na activité oyo et pesa mi pona bato nyonso o eza mi nanzela ya fondation Pawa Junior. Donc, il y a la fondation Oyo. Il y a moi, le prophète Pawa, à l'âge de 12 ans, et au Conseil de Sabato Sengi, Naba. Ndeko nyonso o bazana poto bazana Amérique bana Canada bana ville à Kinshasa bandeko nyonso o bakabaka mbongo na baba musicien partout bokabaka mbongo pona nini bokabela bana oyo bazaba enfant de la rite ba chege papa te mama te ba orphelin bible bi Dieu défend la cause des opprimés il défend la cause des opprimés ba opprimés bazaba bantu o bazotungisama bato bana pasi la bible dit qu'il est le Dieu le père des orphelins parce que tant que sous papa ozana bana me bana o bazana tata te ba okimela wapi biso pe ba passer to to samela nzambe to na mitu kama pangu to bonga mais pona ni to ko kanisa ba orphelin te ba pays lokola ba Nigeria ba Afrique du Sud ba États-Unis to mona ka même ba grand ba patriarche amboka ba plateforme ya minene oza libanda biso tona plateforme ya minene tomoni yango awa tomoni ba plateforme kola RC mukolo tokozwa initiative ya ndeti ya kosalisa na koya ko soutenir ba orphelin ba enfant de la rue ba tous ba romela ba ju ba kolia me bana na bana place okete bana lupango te bana place ko sukula te alors na kata fondation oyo to memili bango mwa elamba mwa lipa mwa soso mwa loso ne puis prier et nzambe akozwa lokumu yango to sengi ba boss ba millionnaire ba tonyo so ba yebana ba tous ba simba ka mbongo ba tous na mapambola gouvernement ba fondation minene le 25 décembre na jardin botanique de 8h à 12h.
wana nzambe apambola bino e baka ya ba problème nyoso etali ba famille ba foyer tozo sambela pona ngo d'une manière personnelle omoni makama nzambe za kana sentiment ya des choses qu'on peut pas parler dans les médias benga biso na numéro oyo 084 135 74 84 na bandeli obengi biso na numéro oyo 084 135 74 84 numéro on les appelle na WhatsApp deuxième numéro contactez biso na ba soutien na yo soutien motivation ba prière finance nyonso contactez biso za pe ba oza pasteur oza intercesseur olingo soutenir au côté na carte plateforme oyo oyo ya fondation Power Junior ya ko soutenir bana nzamba ko pambola yo benga biso na 080 87 390 75 na bandeli numéro eza na WhatsApp 080 87 390 75 tika nzambe apambola émission oyo nzamba pambola yango apambola papa if pana a visité réunion sa technique nzamba apambola ba pasteur nyonso ba prophète nzamba pambola ndeko na ngai kola mona yo alliance eza makasi na kati alliance toujours nzamba pambola yo l'évêque de la ville Jerry Pembele nzamba mona yo afungula ba porte belé nzamba pambola honoré nganga apambola yo prophète intégral le prophète docteur merci pour nous soutenir na bino ya soutenir programme oya le 25 décembre nzambe apambola yo blessing tuku apambola yo ebenezer nzamba apambola évangéliste Shadrach apambola église nyonso oyo tozo kamba bread of life international ministry oyo zomi na nyangara numéro 83 Chaba Asosa, nzamba pambola yo berger Glody, apambola bandeko nyoso pe bakambi nyoso, apambola pe notre la grande dame apambola yo ndeko na biso mama penza ya pawa Sarah Bolingo, nzamba mono abaksulo ebele aso palisusu ebele na kati ya musalo zosala. Na zongisi micro ya kopesa maloba suka epai ya Pawa Junior pona kopesa moi liloba pona likambo etali le 25 décembre événement munene de 8h à 12h na jardin botanique tosepela sudu so tomoni ba comédien lokola bana biso kwa ba sudiata e na kati ya ministère na biso to reconnaîtra bato wana sudiata soko kozala émission oza na kati ya événement osepesa bana e kozala ebele na ba JD bana ebele o ba wuti na biso na kati ya Bread of Life depuis bangiringiri babumbu kuna ba comédien nyonso ekosala bien boya ko soutenir événement bana ya Fondation Power Junior na pesi maloba give you the word that the hand of the world that you will speak. Thank you very much for those that are listening to us today. Batu nyonso balandi biso lelo. I thank you very much. And I ask for every politician, the government, any actors, any singers, gouvernement, ba politiciens, ba musiciens, to support us in the 27th on December. La 25th, le 25 décembre. In the foundation. Nakata program activity foundation. And I also say thank you to the people that are listening to me today. Merci pour la bande de thank you too much. Merci beaucoup. I say thank you to those people that follow us in this channel. Bande sur balandi pe na chaîne en chaîne. I say thank you to the people that called us. Na batunyo sur ba benga kibiso kanzela chaîne yo balanda ke mission. My father gave you the number. Papa nanga pe sibino numéro. Please contact us. And the Lord will bless you to end the channel and let us pray. Close your eyes. Father Lord, the way we're ending this channel brings prosperity in this month of December. In the name of Jesus. Father, chase away any spirit of suffering. Chase away any spirit of destruction. In this month of December. In the name of Jesus. Amen. Thank you very much. Merci. And see you in the next channel. Merci, Tokutani, na
phase mususu ya emission oyo tokozana ngo tikanzambe apa mbola bino siko zali bo benga biso pona ba orientation prophétique ba tonyo so bolandi na ba numéro benga biso pona ba prière personnelle pe nzambe akozanga te ko sala bikamwa na ba vina bino nzambe apa mbola bino bye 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 bye. Thank you, brothers and sisters, the Lord who's looking and watching us today. Merci, mon frère, mes soeurs, au bonjour, on a vu sur les lots. Before we start, avant au banda, I would like that you close your eyes. Na osenga na bino toka na misu. Feel connected with the spirit. Toka na ma toza connecte na moli manzambe. And listen to my prayer. Oyoyo kalosambo na ngai. Father Lord. Nzambe tata. God of my father. Nzambe papa na ngai. Lord, touch those that are listening. Simba bato bazoka na lelo. Touch those that are with us today. Batu onyo so bazana biso lelo. In the name of Jesus. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Thank you, brothers and sisters of the Lord, for listening out today. Merci, mes soeurs et mes frères, bonjour, on a vu sur le lot. I have a message for you. Nazan a message pour Nabino. I ask you for you to listen to me very Nazo well. Nazan a Nabino, bonjour, l'andanga na boke binyos. In the book of Matthew, na livre ya na Bible na livre Matthieu. There is the birth of Jesus Christ. Et le bien sur la naissance de Jésus. There were three wise men. Ezaki na trois sages men. They went to the king Herod. When they went to the king Herod, the king Herod provided for them by drinks and things. They told King Herod, who is the one, the only one that will become the new king of the Jews? Where he will be the king of the Jews because we saw his star on the sky. And then the king Herod said, he said that go find him. As you find him, you must praise him, and me myself I also praise him. Give him gold. Give him gold and tell me where he is. And then as they left, King Herod ordered to his guards. Herod a passé ordre na ba sécurité na ye. To go kill all the sons of every family. Bake ne ko boma bana nyonso ya mibali na ba famille nyonso. Because he did not want. Pour alingite. That son will challenge him for his throne. Pour akutana na mwana ya kobota ma a combattre bokonzi oyo ezali ya ye. So, as that was happening, there was Mary and there was Joseph. Ezaki na Marie, mama ya Jésus pe na papa na Joseph. They are busy looking for a place to settle down because Mary was about to get birth. Abane ko luka esika nini bakende pona ekomaki pene ya kobota ma ya Yesu. And in a dream of Joseph, the Lord showed him a vision. That vision was many gods killing all babies. Nakati ya visiona azomona ndenge ba soda bazokende koboma batu bana nyonso ya mike. As he woke up, they ran away with Mary. Bakimi bango na mwasi na ye Marie. And that is what happened. Yango eloko esalamaki. The guards entered to every house. Ba sécurité ba soda bakote na banda kunyonso. Start killing every child. Babane koboma bana nyonso. Start killing every child. Koboma bana nyonso. They wanted to erase all the firstborns. Balingi baboma bana nyonso bana nyonso. They did not want them to challenge their king. You know, brothers and sisters of the Lord. Boyebi, mes frères, mes sœurs. The future of Congo. Future ya mboka na biso Congo. Is also lying on children. Evandi na bomo ya makambo itali bana. The children bana can be our new leaders. Bakozala okwa bakonzi pe asika na kata mboka. Our problem is. Problem na biso eza nini? Education of children is very bad. Education ya mboka o Congo eza mabe.
I see some other children. Namoni bana mususu. They're walking in the streets. Bazotambula na balabala. They don't have good education. Batanga kate wana education malamu te. I also saw a child. Namoni pe bana. He's smoking. Bazomela ba cigarette. I see other children. Nazomona pe bana mususu. Instead of going to school, they're doing other stupid things. Na classi ba kene ba classi bazokosa makambo ezanga tina. In outside of Africa, in America. Soro bimi na libanda ya Afrika tina ba Etats-Unis kuna. Those children have good education. Bano bazana education malam. And that is why we see that America is prospering more than us. Yamozomona ke bamboka oyo kwa ba Etats-Unis ezo prospere kon le ka bamboka mususu pezali pona likametali bana ba education eza malam. Because our future and our strength is upon of children. Parce que futur inabiso eza na maboko ya bana. Is the children that will become the new leaders that will try to change and provide for our country. Eza bana nde ba koza ba leader ya lobby pe ba kobongisa. But the education is changing. Medication is changing na mboko na Congo. That is why yango wana, I am opening a foundation. Na fumoli foundation munene. In the 25th of December, Christmas. Na kata le 25 décembre au jour à Noël. There will be a I will gather all the children. Na kosangisa bala nyonso bazana ngumba ya Congo partout. And we will put them in the zoo there in Jardin botanique. Tomé bango na jardin botanique awa. And to other Zando. Children from other churches. Pe bala nyonso ya église nyonso. We will take them. Tokozwa bango nyonso tokosangisa bango sika moko. So we can change their education. Tokozwa pena tan ya koteya tan ya kobondela pe kolombela likama changement d'éducation. I will feed them. Na kolesa bango. We will do stuff in the 25th of December. Tokopesa biloko pe na bala mususu na journée le 25 décembre. So the Lord can bless our lovely country. Nzambe sengeli apambola mboka na biso kitoko. That can change our future. Eko changer pe lobby na biso. And make us prosper. Per biso to prospere. I also saw a video. Na mona ki video moko. There are some people that from America that are insulting Africa because Africa doesn't prosper. Na mona ki bato ebele bazana na bamboka ba poto etazini bazo finga Africa bazo finga bamboka na biso. They also show videos of children that are not going to school, children that are carrying dirty water. Bazo laksa bana sali na banzela bazo tambula na ba maya salite na banzela. But I would like to make a change. Na ngina kota changement upon of our country. Na na contribution na kati na mboka na biso. I tell you our number. Na kopesa bino ba numero. Listen carefully. Landa na boke bino. We have two numbers. Toza ba numero mibale. Our first number. Premier numero na biso. 080 087 87 87 390 75 I repeat 080 087 390 75 75. The second number. Deuxième numéro. 084 084 135 135 74 74 84 84 I repeat 084 084 135 135 74 74 84 84. You can go deeper. You can go deeper for the preaching. Go deeper. Okay. Listen to me, brothers and sisters of the Lord. Vous allez en bien mes frères, mes sœurs. After Joseph, Simon Joseph had that dream. Tant à zoa kando to ana. They ran away. Baki maki. So they can avoid problem. Probabo ya ba problem. As they ran away. Tant baki mi. They had a new future and a new life in another country. Bazoa ki futur dessiné mususu. Tant ba baki maki ba kenagi na mboka mususu. When Jesus grew up. In the age of 12, he also started to preach. Even one day, they were busy walking with Mary and Joseph and Jesus. They were busy walking. When they are walking like this, to look back, they see their child is not there. They are looking for their child everywhere. And when they find him, somewhere preaching. Ni mwana bango azoteya.
and then they just see it's the Holy Spirit. Jesus grew up to be a real child of God. Because if you don't know, Jesus changed our world. Because Jesus' mission was to forgive our sins for us to change. And as the children will go up, they will also change our country. Because also yes. Mary, for Marie, an angel appeared to her. Angel a quitté qui liboso na ye. He was saying that this angel is brighter than sun. Abike angel o abane kongenga. They came to her is brighter than sun. Lokola mwana. The angel that came to her is brighter than the sun. Angel o azai kongenga makasi koleka kutu moyi. He said, Mary, Marie, do not be afraid. Kobanga te. Because the Lord has given you a favor. He's giving you a favor. You will have a child. And that child will be called the Son of God. Mary said, how would that be possible? I'm a virgin. How can that be possible? The angel said, everything is possible. Angel in the sight of God. Before, avant, when Mary told Joseph, ton mari a dit à Joseph, Joseph cannot believe. Joseph a pas n'est qu'au quarté. Because they are not even yet married. Parce que Baba l'a n'a qu'une annuité. They were not even yet married. Parce que maintenant quitté. But the angel of God came to the dream of Joseph. Angel a quitté qui n'a qu'à t'en d'autre Joseph. He showed him à la qui that he must be with Mary. Pas à ça la peine à Marie. If you be with Mary, so Rosalie Bossa Marie, you will be blessed. Oh, that is why I'm telling you, brothers and sisters. Yango na ebiso me frère me change the education of your children. Change education of bana na yo. Change the education of the children. Shoko change education of bana na yo. You will be blessed. Ogo pamba ma. So you can bless and protect our country. Epe koza loko la protection mune epo na mboka na biso. As I walk in Congo, nde na zota mo na Congo wa. I see also deities on the. Na moni ba salite na nzela. Let us make a change. Shika to koita changement na mboka na biso. Let us make a change in our citizens. Shika to mema changement po na bana. Let us give an example. Tika to pesa example munene let us stand and say no. Tika to telema to boya makamusu. Our children will not become thieves. Bala na biso ba kokama miyibi te. Our children will not become people that drink. Bala na biso ba bandokomela ba masanga te na ba age o bazana mo. But our people will become employees. Bana bandeko na biso ba kozwa misala ba sala. Our children will pass school. Bala na biso ba kotanga ba class pe ba kosi. Our children will become diplomats. Banana biso will change our lives. Banana biso va changer ba vie na biso. So change the life of your children. Change vie ya banana yo mon frère mes sœurs. And follow the Power Tuku Foundation. Landa appelle connecter na Power Prophet Power et Tuku Foundation. And that is what I say. Et on a lobby. I hope you listen to me, brothers and sisters. Je crois que Olandi nga mena boke binyoso. And see you to the from the next channel. Et to kutana na yo susu Olandi biso na ba chaîne mususu. I leave everything to my father. Na tiki na pesi mo ba papa na ngai. Thank you very much. Na merci. Tolandi nzamba pambola biso bandeko nyoso Olandi. Muto uto ko bisabino za prophète Power Junior. Et nga prophète Power prophète Patou Power nzamba pambola bino message eza message moko ezo interpellé ministre et enseignement ezo interpellé ba biso ba parents message ezo interpellé église de réveil eza mama ramusu sutbole karanangote po boleka soki mboka ebiki te na likamba bana mboko ekende place moko te bible obike royaume ya nzambe e bato bakokota ngo baza lokola komeko lokola bana eliko lobake bana baza priorité ya liboso ya mboka nzamba pambola bino obolandinga yango wana tika nzambe a changer ba vie na bino bato ebele bakomi bakomi ebele na bakangi ba passer ebele au moins na zana kindoki au moins eza bino musoza kindoki te le loto moni ba chege bato bakomi ebele ba confusion ekoti na église ekoti ma bego to longola confusion wana o ya komema bana kokanga bana bandoki kokotsa ba confusion alors bana nyoso to kokuta na bino
le 25 décembre na jardin botanique et tokobon de la pona bana et tokopesa bilamba tokopesa biloko kolia pourquoi pas te rejoindre charge à bala mususu o bazotanga te po baluka batanga yangwana bandiro nyoso balandi biso et aux amalamu soki soutien na bino ezali to boza pe na ba problème personnel na bana bana ba yoka rate ba koma teti balala ka libanda tu le ozo retrouver bana te benga biso to ressemble to pe sa bino soutien spirituel ya orientation prophétique ya prière ya ba famille pe ya bana et puis to soutenir bino na mwa muke o nzambe a repesa biso numéro na biso ezali 084 135 74 84 na bandeli 084 135 74 84 numéro monsieur Zali 080 87 395 ba numéro mi balé na WhatsApp au bengi biso bandeko bolanda biso to resouk sabino na prière po bible bi rien n'est possible à Dieu bomoni ndenge Hérode alingaka aboma bana pon étoile yana bala mususu yo mona aja 3 ans zo mona na nzela mo bilo binete ta lelo ba te bele ba ko ba ministre ba président tuna ba ba papa na ba mama na bango ba parku ya ba vie ba sala ba musu ba papa ba kufa mama ba kufa ba neglige ra mutu to moni na nzela mutu so zo mona sengi yo mbongo to zo le la passe mo webe te lo ni na kute na ngo Hérode alinga ke tu fait toile abo ma étoile ya Jésus ma ba kilo binete yo po landinga mona no pa ko beba te a ko kufa te même na situation maladie azo passer na ngo nzamba zali il y a un dieu quelque part bon moni na suka Joseph na Marie ba kimi na Jésus Jésus a comme qui réfugié en Afrique Jésus o tobe nga le Seigneur le sauveur notre Dieu le roi des rois a comme a réfugié en Afrique yo moni le lope Afrique ezaki épargné na ba corona corona frappé ba continent nyon so meti le lo nzamba lo la malgré mon peuple zali mais nzamba zo ba te biso tika nzambe apambola yo to ressemble pon na bande ko nyoso we can pray na bande ko nyoso o baza musika et siko za iso ki mwana na za iko bela to déclarer miracle guérison et sika oyo ba ba problème ba situation ba ne ko simbate ya problème ba foyer na yo bo kabona ki bana lo ba ko ba enfant bata ba terme nyoso ba ko me ko employer na to to présenter bino ki un dieu quelque part to bonde ba mabala nyoso et si mama na sa convertir à saint esprit et puis ba projet nyoso za ki na ngo na kombo na pay we don't forget protection protection pour na bana nyonso o bazola na biso makila Yesu ezinga bango the blood of Jesus et protéger bino au nom de Jésus et si ka bozali o kokufa la mona te na kombo na Yesu atozo ngi na hôpital benga biso na ba numéro wana to kobonde la penza mba kosala pour bible lobi ke soki nzamba za pona mu to kozala contre ya zate tika nzamba lola apambola bino may God bless them may God bless you in the name of Jesus nzamba pamba bino na kombo na Yesu us in our channel continue kokoko landa biso na chaîne na biso thank you very much na chaîne oyo oyo bo moni oyo bo yoki merci pour natangu na bo pesi biso nzamba pambola bino Pananga moni sanga loboko na yo na ipana yo mo santo yo moni sanga loboko na yo zamba lolo yo azo sale zamba lolo azo sale Azo sale Ya Na ipana yo Papananga Moni sanga loboko na yo Na ipana yo Mosantu yo Moni sanga loboko na Azo sale Zamaka basangolwe Azo sale Azo sale Salilanga Yesu Yesu oh.
Yesu azana pour moi. Kumba mana Jesus. Kumba ma. Tirobo. Yesu na ningi na tatola Yesu. Papa na ningi na temunye sanga ngoye. Kapena tato na bonsambe na yo Yesu abato. Yo kabo senga na nga zamba kabasa ye. Yo kashi jena nga ye zamba ngoye. Na yena papa sinanga ibo sabo zambe na yo. Na yena kosanga na nga ibo sabo zambe na yo. Salelanga Yeso, Yeso, Salelanga Yeso, Yeso, Salelanga Yeso, Yeso, Salelanga Yeso, Yeso, Mundelanga Yeso, Mundelanga Yeso, Mundelanga Yeso, Yeso. Yes, I'm so
Nali ko beta mololo misika ezaliyo. Beta mololo, wakba fils de prophète. Bana royaume de Dieu, bana centre de réveil. Nous sommes bougés, nous sommes bougés. Robina kawa pied, kola pamola yo ingénieur qui. On est ensemble. Na yeso longo to soma. Na baye ensemble za wapi so ki za maso pamola. Ingana, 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 ingana. Loba kele kele. Salamu, salamu, salamu. Dieu vous bénisse. Samba Pambo Labino. Alléluia.